merci na bino mbote bandeko sengo koyeba ke bozali ebele comme d'habitude mpona kolanda émission na bino article 15 na ngai ndeko Danuki Fula na présentation émission merci na équipe technique mumba ya canal Kini Serge Makoso sur les Mboyo Samson Yunga Kupabo la Felita Kidi Odile Waljo mon vieux Guy pour autorité morale Priscilla Mbote mon vieux Gilles Olembi place aux Arolanda biso sans oublier notre DG le député et futur député Abana Nyonso ya Lukonga honorable nazo bengida honorable parce qu'il sera déjà élu le professeur vote la PC Mbote place aux Arolanda biso na bino nyonso ana kinkole sengo koiba kebo ya makinga ebele qu'on a zala qui wana ina monique émission article 15 et ça parmi les émissions la plus suivie de la ville province de Kinshasa. Ce qu'on a journaliste batanga comme émission dans hôtel pour dire que ebani. Faut batangi comme no batangi comme émission sala. Merci na bino nyonso, na nyonso. Vous avez ça na ba obalinga ngai bo mesana na bo pe ba ko linganga te effectivement na zape moi c'était pour bolinga ngai boko mesana. Nembi pona bino ndeko Jean-Pierre Avatar Matsola. Tout ça obetane masolo. Oui, t'as l'hospitalité, maître Mbote. Mbote na balandi, merci de ce pour l'invitation. Maître, plus de 5 ans passés, tu as yambio, na émission na yambayo kala, mais na yambio susu. Qui est maître Jean-Pierre Manzola Avatar? Merci beaucoup pour Nazala. Bref, maître Avatar Jean-Pierre Manzolo, de vrais noms na Ekomone, Jean-Pierre Manzolo Monga Mopepe. Azali na nationalité congolaise. Alors, nazali na ba domaine belo na li travail ya part spiritualité mais comme alors na yeli spiritualité pour na se présenter nazali mutumoko ordinaire azwaki grâce ya nzambe extraordinaire tango yo na botamaka na kufaka simanango na lamukaka ya après yango akomaka komona ba esprit na ba âge ba 5 ans 4 ans. Si manango na les développer ka ba dona na ba âge à 13 ans déjà là on a komaki kokota na ba contact na ba ange na komaki pe ko solola na ba nzete tout et après yango ya la longue ti alors na kenaka ba grand séminaire après na longwe ti na komi maître spirituel alors maître Avatar Jean-Pierre Manzolo azali président ya ONG moko ezali international kombo nango Ordre de Melchisedec. Mais na Kinshasa wa ebengami na Fondation Jésus le grand alchimiste. Na Ordre de Melchisedec ezali chrétien. Donc il y a un mouvement moko ya ba chrétien mais to evoliaka na double plan. Ezali na ba oyo bayaka ba cours physiquement, ezali na ba oyo bayaka ba cours spirituellement. Kaka ndenge physiquement tozara na ba école na ba monde ya esprit pe tozara pe na ba école Jésus nde aza grand maître na biso na ba kimbangu tout alors na salisaka batu mais na préféraka mingi ko sunga batu te mais na préféraka mingi ko lakisa mutu boni nzoto ne tambolaka boni makambo nzambe tambolaka koma yo moko soki oza na problème na place oluka mandona nganga kisi pasteur mwalimu nini ezali malamu ezali mabete mais esengeli yo pe yo miyeba komi luke la solution alors nazali formateur nazali pe conférencier merci. Alors maître Avatar na benga obenga Avatar ya onde yebani émission article 15 mutamite kisaka izapona ko mutami loba o ya zali nini ya salaka olobi o sali saka batu ba problème ino yo sali saka mutu soka zana ngaya oluka. Premièrement nini problème nyonso ya vie mende na betaka CT que non mutu na mutu azaka na le domaine ya sepela nango na kokio usunga mutu azali na problème mais yangwana te alors mutu yeko ndimisa mutu nzambe yoko sala ba miracle chaque jour mais ce que alors batu bazali obongo la mitema te nyonso ana yozali osala ozali sala pamba alors bit na les alaka basé na ko former batu supposons papa alors est Dani alobi que non ngai na lingi nazala pasteur topé na lingi nazala prophète maître yankadre ngai okoya na ko yankadre yo yonde siko mutu yoko kende okomi osala ba miracle
yonde siko mu yokukende yoko mo sel dangu na ndenge na lobi pe mondimi na yo pe aye pe maître ngai nalingi nazala pasteur nazala prophète nazala boye oye pe va former la même chose na marchaka plus na ba formation mais na ba cas leur extrême naza exorciste ya baka impossible exorciste ezali motoyo azali spécialiste na les démonologie veut dire na yebi comment ba démon ba fonctionnaka nazali spécialiste na angéologie veut dire na yebi comment ba ange ba fonctionnaka na koki o combattre ba diable ble na ba niveau nyonso déjà na kena na sala de délivrance na ndako moko ba démon bazala ki mbule ezali obeta na kata ndako donc alors non motu asigna pacte na alors diable balobi na ye yokokufa lobi soko ye yokokufa te mais pacte wana ekati oh non yozwa mbongo ya lekisi yokozwa délivrance mbongo wana pe tikali oe se croquer diable yo pe yokufite donc bakamo ko extrême tout mais bitezali ya ko former mutu dans place ba peso lipa balaki sionde koma ko sala lipa musala na ona lanjo na bosolo pe bosimbo yo musala na ko former batu oui beaucoup plus yango wana pe obikisaka batu na maladi bazana ngo mwasongolo mais na yambaki afana kota na mituna na olinga na répondre na mituna na yambaki monsieur le kaki mete shika na petit mbote batu nenga mituna mo ebele alibi nini mutu koki ko sala bonzambe a répondre na ba prière na omona ngalo bango na mutu asambeli me ba prière na nzamba a répondre est-ce que pas ibo sambela te beto sambela mabe. Merci beaucoup. Question ezali très important. Alors premièrement esengeli koyeba keno Nzambe aza ni mwana na biso musala, Nzambe aza ni leki na biso, ni koko na biso, Nzambe azali Seigneur. Seigneur na kati ya seigneurie na ye azali na ba loi oyo e geraka cour royal na ye. Veut dire nakoki te alors eboye na bino président sombelanga lipa, président sombelanga boye non. Je sengeli o leka na procédure. Et sengeli o sala musala. Alors musala wana mutu yeko sala ke ozwaka salaire. Alors na le monde ya Nzambe yosi esengeli koyeba ke non eloko na eloko ezaka na jour nango. Neti yo pe okoki ozala na agenda na yo. Lundi ozana eloko salaka. Mardi ozana eloko salaka. Mercredi ozali na eloko osambela. Nini yo wale salaka. Jésus alobi bozo senga. Bozo zwate parce que bozo senga mabe. Basenga ka nini na air nini na jour nini na mois nini na position nini na le elamba ya couleur nini. Bato bayebi yango te. Par là alors na le livre ya Osée chapitre 4 verset 6. Nzamba lobi mon peuple périt par manque de connaissance. Alobi ba païen te. Alobi mon prenons leur personnel. Veut dire que biso ba chrétien. Bana na ngai bano bazali kwa le croire ngai toko zali mizima donc que ba le musulmans bazali kwa le croire na ngai ala bazali kwa le perdre parce que bazangi boyebi mais boyebi yango nde alors nini yango wana na ko répondre na question mais yavana nous na répondre wana na ko signifier d'abord que avant na nous nzamba répondre yo esengeli koyeba nzamba za nini tope azanani azalaka wapi a fonctionner ndenge nini azali composé na nini Nzambe azali composé na nini Nzambe azali composé na énergie aza énergie Nzambe aza nini aza énergie eza nini énergie ezali matière nyonso yo esalaka ke vie ezala énergie ezalaka partout na espace vide ezalaka te énergie ezali partout Nzamba aza partout alors Nzamba aza wapi veut dire que aza partout premièrement ya fandi concentrer makasi wapi afandi concentrer makasi na kati ya nzoto na ngai parce que la Bible dit na livre ya les Genèse que Nzamba azui pema na ye pema na hébreu babenga ngo ruach elaxi esprit veut dire Nzamba azui kibuye atango yepa ya frère Dani atango kotoyo boy atango yepa na le bisonyo so atango yepa ya shika alors veut dire que Nzambo yo ya ko sala miracle epa nanga aza même Nzambo yo ako sala miracle yepa na yote Nzamba kwa zali moko mais atie ye na kati na yo mais yonde sko yo mutu yo kozwa soin na ye pona
ya pesa lumière nzamba za neti nini nzamba za lokola mwinda pétrole soki mwinda ya pétrole ezali ongenga te ezali moto te muteza na qualité mabe eza peut-être vitre muteza na qualité mabe esingai nanu yo moko koyeba est-ce que vitre wana ezali nzoto nanga est-ce que nzoto nanga ezali capable ya ko faire illuminer nzambo oyo aza na kati nanga. C'est ça maintenant là, le problème. Alors, on a bêta les solo moko ya mukeba les indiens babeta ka 2000 ans. Voilà. Batunyo so bazaki banzambe. Pendant que batunyo so bazaki banzambe et ça qui que na monde wana ya banzambe ezaki na banzambe supérieur na banzambe inférieur. Banzambe inférieur zaki yo nangai. Alors ce que biso to komaki o sala ba désordre. Banzambe supérieur bino esengeli toboto la batu ki bonzambo yo bazana ngo pona to ale boto la bango to tsango na ngomba babi un jour mutako ke na ngomba na mai mutako kitaka na sa mai na sanza mutako ke na sanza babi nini to salaka tozwa kibonzambe ana to bomba ngo na kati na bango bazui kibonzambe batsango na kati ya mutu depuis ce jour mutako maki ko ale kanisa ke nzamba zali extérieur na ye mutabosani ke aza microcosme micro veut dire petit cosmos veut dire univers grand alors univers babenga ngo macrocosme macro grand nini univers nyoso zali banda mutu zali pe na kati ya alors premièrement mutu esengeli asa l'effort azala na harmonie na alors nzambo oyo azali na kati na ye et na livre ya Esaïe nzamba lobi nini mato inanga ekanga mite pona koyoka kolela na yo misu nanga ezipa mite pona komona ki ozo souffrir loboko nanga ekatanite mais ezali mabe na yo à chaque fois mutu aumelaka na masumu ya pusaka nzambe musika na ye ya chaque fois donc mutu azali ko donc vumela na mabe d'office azali ko alekimisa bolamo yo nzambe alaki ndeko dani nzambe akoki alaki yo keno yokozala ministre yo pe olali pe yokomi ministre premièrement yebaka donc mutu afandaka na ba monde belé na mbala moko mutu azofanda na monde physique éthérique astral mental causal bouddhique atmique christique donc na ba royaume ebele soki ndo kenga bomayo akoya wata bambio nzete biso nyeso tokolande mbango azana adresse ya komona yo ya ko salo mabe mais mende kuna miso ekangama mais ndoki soki balesi ekindo basala nini bafongola ke miso kuna mais yo miso ekangama kuna alors kuna alors déjà peut-être nzambe apambola mais pona physiquement oh wale pambola ma esengeli yo na alors nzambe boyoka nyezala boyoka nyeza nini soki ngai na finga kayo na tosaka yo te est-ce que soki na sengi yo kopesanga la même chose batu bazwi nzambe lokola koko na bango batu bazwi nzambe lokola mwana musala na bango ozeli ko vivre na masumu mais on a besoin nzambe ya bénir yo yoka même atana ba loge satanique ba loge mais yo moboza satan eh ben yoka non na satana ngai tozali basali ya nzambe nzamba za supérieur ngai na lobi bien que na za chrétien chrétien yoka mutazi na corps physique et asali tala na ba douleur ya Saint-Esprit tozali na do moko ba benga ngo science makamanza meleki kibondoki na bondoki omoni ezaka na enseignement misuso yo ba pesaka ngo bato nyoso na église mais ezali na ba enseignement kaka pasteur na yo mutesengeli ayoka pasteur na yo azali obanga yo yoka sinote boko koma ndenge moko alingi yatika la dadi na yo éternellement ezali na donc na ba enseignement sango na yo ya ko betela yo te donc bato yo ba jiraka bato balingaka population batikala na ignorance plus ba fidèle batikala na religion za commerce plus ozali ignorant plus ngai na kolekelo maele alors maître non si on a été pardon donc na lingi alors ya pas wana soki o veille que yokomi na harmonie na alors nzambe yokomi koyoka voix wana ya ange gardien na yo salaka malamu kimaka mabe omoni ke na komi na bo moko na alors nzambe yoko tenir sikoyo compte ya agenda ya nzambe agenda nzambe marchaka ndenge nini moi na moi eza na archange nango plus démon nango lokola moi alors oyo ya les out yanjo général azali o gérer moi mobimba comme on a ba Rachel mais démon
comme on a bal donc azali nane bal azali démon mais siko y a pas wana na moi na journée et ça na ange général mende na kati ya journée moko ezali na 72 anges servants ba gérera kango 20 minutes alors eloko na eloko ezali na jour ba senga kango tokei neti na lundi parce que bato basambela raté babetaka pemi yango wana bato ya gauche Satan ya répondaka noki non bino nde ba les chrétiens balakisa bino kibondoki na bino te makambo nzambe ezali kibondoki parce que lundi ezana eloko basenga nzambe lundi yokusambela pona nini pe sanza ndenge ezalaka wana ezalaka calendrier soki sanze za bulu na kosenga nini soki sanze zali muke na kosenga nzambe nini tokomo sambela lokola kike ezui quand est-ce que na kokende kosambela na lengomba quand est-ce que na kokende na mai na rendez-vous oyo na kolata couleur nini te yona la ipsako biloko na nyoso Jérémie 33:3 Jérémie 33:3 nzamba lobi info que moi je te répondrai je t'annoncerai des choses cachées oyo yebite non nyoso zali eloko ya sikezate to sala nde ba recherche te alors que makambo nzambe koko sala ngo ba recherche alors na simba moko na réponse na yo lundi basambela pona problème o etali ba foyer ozali na problème na foyer boyoka nyezate boko girango lundi parce que lundi ezali gérer na archange nanyo Gabriel parce que lundi euti na kombo astre lune sanza omonaka bakoko na biso bolobaka sanza lisapo ezaki na mwasi moko akendaki bilanga sanza ezwaki donc symbole ya libota sanza la sa libota lundi lune alors mardi ezali na archange moko babengi na kombo Samael ozali na problème na justice yoko senga nzambe justice topé victoire na combat wana ya partir ya les mardi parce que ezali géré na archange Samael mercredi ezali ono demande d'emploi chômage document ba signer nini œuvre intellectuelle livre donc audience moko olingi que chef wana ya signer document nga rapide olingi kende rendez-vous ça lango mercredi topé prier pour nango mercredi ezali géré na archange Raphaël wana alors ezali pona baevre nyoso intellectuel jeudi nyoso yetali chance financier bomengo bozui chance olinyo prier ki nzambe pesanga mbongo pesanga boye yoko prier na ba 18 parce que donc nazali koloba likolo ezali pena profond ezali même na ba couleur na ba position ezali même yawe batangaka lundi ezali na kombo yo babengela nzambe mardi ezali na kombo yo babengela nzambe ti donc ezali vraiment serious alors jeudi ezali gérer na archange Barachel a gérer nyonso ezali comme finance azali comptable du ciel ozali na problème na couple na yo boswana ke petio ya boy pardon na ngai sala rendez-vous na vendredi ezali gérer na archange Anaël ya archange Anaël a gérer ka planète Vénus ezali na couleur vibratoire rouge ezali na métaux or eliaka Anaël or yo monaka alors nini na le misapi ya mutu na gauche wande ezalaka ka place oyo baliaka Anaël pe métaux na ezaka or alors ba marié balaita bango ora wa bakantia ezaka nini ezali magie te ezali pacte oyo batie yo na leur ange Anaël oyo agiraka bolingo alors ceux qui ont une incompréhension na leur mobali na yo mwasi na yo cerveau ne yekozala plus posé vendredi parce que vendredi ezali journée ya ba amoureuse alors ceux qui étaient makambo délivrance exorcisme ko wale bengana milimo mabe na ndaku moko boye na kati ya nzoto moko boye olingi esimba rapide parce que ba jour mususu pe ko simba toko yebi manger ba heure na ba minutes na ba seconde alors samedi ezali pona ba exorcisme couleur vibratoire non ezali noir mais ange agira wana kombo na ye Sachiel mais le long toza journée mercredi mercredi alors samedi wana za ange Sachiel ko dimanche ezali jour oyo basambelaka pona makambu nyonso yangwana omoni parce que dimanche ezali na liaison na moi elakisaka Christ elakisi Messia elakisi lumière ezali synthèse yangwana sabat oyo balobaka ezaka samedi
journée où normalement bato sengeli basambela na ali Israël. Mais dimanche wana ezali ba jour magique. Ali ba église nyoso bazo ango parce que dimanche ezali synthèse ya babiloko nyoso bokoki sambela. Couleur vibratoire ya dimanche ezali pembe mais nini ange agirango ezali ange Michael. Ba Michael bazebele. Michael wana afana na tiferet. Ezali mondo yo côté ba kimbangu ba utaka ba les grands maîtres ba utaka. Mais esengeli ko ba tango yozali ko ale sambela soki sanze ezali boule na ko sambela donc pleine ligne na ko benga na botutu na ko benga na milimo mabe soki sanze ezali muke yezo mata na ko attirer ba grâce pe ko sambela esengeli on ta la face à est koto yo moye bimaka parce que trop na nzambe ezalaka na est nzambe pas ape na ombre na e ezalaka na ouest donc makambo nzambe ezali science parce que na lobelité mystère na journée wana yo ressemble na erni ezalaki par hasard te na 9e heure maya siloé e bandaki ondingana parce que ezape na ba mystère ya ba heure rendre compte que to semble la raté et to sala rapemi merci maître Avatar Jean-Pierre Manzola bato ba kolanda biso de partout to naibi ki musala neza kolekisa bato yona musala neza kolekisa bato comment prier comment kozala kozuko suite ba problème oyo moko wana ndeza musala na oyo bato nyoso bana besoin bayeba o na benga ba pasteur na boyo na tilibino kota sata te albi pa satan te yende bitumenga na iponi nanzela malamu na mabiyo mopona oza na problème sage ba kozala besoin kopabula ana besoin sambela pomni ba lucida obengi maître ozana besoin sage makoso boy benga maître nini oyo mutakoyi kosala pas un miracle ndenge nini mutakoyi kosala pas un miracle. Merci beaucoup. Premièrement, nous avons une minute la question. Premièrement, alors d'abord, il y a nous colober la miracle et c'est d'abord colober la problème. D'accord, on a pas un miracle. Et puis pourquoi? Parce que problème miracle avant na ya et c'est nous problème ya mais na ko répondre. Mais na wana ko sona olingana tu na bike comment mutakoyi bakasa problème. Voilà. On ça comprend pas mutayi bakeno. Ça na problème si. Alors concernant nos miracles. Premièrement, esengeli koyeba keno foi ezali kaka ndenge to kansaka te. Foi ezanda ko ezana ba étage. Foi ezali na ba chambre. Foi ba fungola ka chambre yo koti na chambre yo kangi yo koti pe alors na chambre yo ale kangi yo mati. Foi ezali na 4 degrés. Ezali na degré ya gouffre. Ezali na degré ya nefesh. Ezali nini gouffre rouach nefesh neshama veut dire pona mutu ya mona miracle esengeli ya koma na degré ya neshama mais ce que yo ba degré ngo ezanini maître yes expliquer biso biloko ana oltangi ba gouffre ba nini ane lakisi nini voilà non wana ezali science kabbalistique parce que kabbale ezali science oyo ba Moïse basala yokoki o pénétrer makambo ya nzambe te soki o maîtriser gématrie ya te kabbale juive te oh na yo kabato non na bengani molimo nyonso ya kabbale juive oh kabbale juive la sikindoki te kabbale la kisi bon nini caché eloko yo yebatami et la kisi te que ezali satanique et parce que Jésus azaki juif en plus ba juif bazaki ba noir alors science bokoko vraiment wana ya ba juif ya wana nde yefani na lekaba alors pono yeba yezu bien et sengeli yo maîtriser kabala alors par là et sengeli ko yeba que non mutu nyoso azalaka na ba doute yazali na ye na foi te dimension ya molimo ne ezali na niveau ya gouffre parce que univers est mental. Alors tango yo azali na ba doute sur nyonso ya ko vivre jamais miracle parce que azali na les dimensions animales parce que nyonso yo motu a ya le croire que eza vrai ye comme ka vrai soki ngai na zu micro oyo nzambe yope donc yozupe micro yo nzambe ye ko former égrégore micro oyo ye ko salela yo nanga miracle mais mutu mususu azali ko le croire nango te ye ko salela miracle te parce que une matériel nyonso ezali construit na nyonso biso to ale croire ka alors wana mutu azangi foi azali na niveau ya gouffre amona miracle te deuxième degré ezali degré ba journaliste ba philosophe na ba chercheur ezali muto azali opposé ba question ba bengango degré ya rouach muto ana azali osala ba recherche muto ana yakoki omona ba miracle mais
na mwa kwa le tatabana azali koluka nzamba azalaka wapi makambo bozalaka ndenge nini donc plus alors ya koluka plus ya ko risquer ya kutana nango plus foi ne paye komata parce que ya ko comprendre azana raison donc intellect nae yeko memaye na les sciences. Alors troisième degré ezali degré ya nefesh. Degré ya nefesh ezali degré oyo tomoni ba les pierres ba koma nango ezali nyoso na moni mutu ko sala na koki o copie yango veut dire na kati na nga doute ezate yebaka ndeko nanga nyoso yo mutu akwaka yeko kisamaka pe nyoso yo mutu abangaka yeko kisamaka foi azana lipasa na yeko banga nyoso yo zobanga olingo linga te yeko kokisama nyoso yo pe o aller garder ba image nango olingo linga pete yeko kokisama siko na le degré wana na leur ya le nefesh ezali degré oyo Pierre akoma nango amona jamais côté baloba Abraham atambola na mai amoni Jésus azali o tambola na mai abino na ko tambola na mai tango yo abandi o tambola na mai tango ya komi o douter akomi o chola. Alors il y a pas de degré na maître totikali na kutu na ngaki na pesa na suka comment alors kobimisa ange osoi na ange omoni ange ni yosimbi pe lipapu na e oui tokomi na suka totikali na 5 minutes mina koyebisa na bandeko nyonso bako benga biso téléphone yango yo voiture yango yo oyo nyonso akotuna question meta ko répondre nango te alongi azu téléphone en voiture numéro za na sewa neza ngai benga tuna question na yo tinta ata après émission tuna ngai na komisa parce que émission tu se koya to zonga na photo to sala pona ko répondre ba o nyonso akotuna question ko comme pas mettre ce qui meta yo ngite akoza vous téléphone en voiture numéro neza ngai maître to za tukina 5 minutes mais question ko ikoleka jamais ça to tisa batu nyonso na Congo bana ba problème soki na landi parce que mission mutayaka lobela yi yo mi lobi na oke mutu tu azana besoin ba problème ayi pana me yo pesaka solution il extrape mutu ndeni ba tisa pon c'est pour dire au fond marabato même ba pasteur au fond marabato même ba tunyo au fond marabato ah nzambe na au fond marabato qui me pas ba pasteur pardon. Alors maître nini ndenge nini mutakoyeba ke bazali kolokaye be bandoki bazali kolokaye. Premièrement essayez d'abord koyeba ke non ce kolokate ba ko bundisa yo ngoni la ba ko bundisa c'est plus mieux maintenant la lingi ba kolokaye eloko moko te la mutu sans que mutu ayeba nzambe atsana kati ya mutu ba caméra nyoso yekoki koyela yo esengeli nzambe ala kiso yango d'une manière ou d'une autre parce que mutu azana 4 anges gardiens plus 4 démons tentateurs ceux qui ont remarqué yo comme bossa na bandoto na yo pamba pamba yebaka balingi ba les surprendre yo donc danger ezali. Troisièmement pona mutu bandoki basimba étoile na yo esengeli bazala na code na yo code étoile no ezala na sexe veut dire esengeli batindelo femme de nuit mari de nuit topé bazui sperme na yo na hôtel parce que na ba hôtel tel ezali na ba magicien satanique magicien divin baza ba les magiciens nzambe baza ya satan pe baza parce que magos il a qui sagesse. Alors ba magicien satanique ba sombaka sperme wana. Alors donc grâce à femme de nuit mari de nuit ba koki ko aller décoder étoile parce que code chance na yo il faut andaka wana na niveau à sexe code wana chance zaka tima batumsu zaka 21 jours topé 30 jours. Ce que alors ba le fungoli sanduku ya ba chance na yo ba koki o modifier ba longoli o ba longoli ba koki ki donc basu ba chance wana ba memi ngo na samai na 4e dimension na monde moko ba benga ngo monde Tartaris ezali na banque moko na gérer na démon moko Lucifige. Alors les Lucifige wana ya sengaka ba chance bato pona ba pesa ngo na banganga satanique pona bango pe ba le pambola bato. Donc ceux qui oyebi o maîtriser sexe na yote ceux qui yo se masturbaka yokoki obota pe na butu ndenge moko tobota na moi yokoki oboti sa femme de nuit mutu na le sperme na ye abimisaka plus de 12 milliards ya ba spermatozoïdes. Imaginez bana wene sengeli balia barolia nini barolia énergie vitale
énergie vitale ezanini ezali liquide moko énergétique oyo ezali na ba nombre ba chance na yo na ba nombre makamnyoso yoko sala na vie soki bango bakomi oliango yoko senti ba maladie ezali aussi la te hémorroïde ezali iko si la te soko zali mwasi yoko remarquer à chaque fois yoko bimana mobile mbongo mobile ana ya ko négliger yo donc soko zali mo ale bali yoko remarquer bale étoile d'araignée yoko mi okanga kanga yo na le elongi na le porte donc soki osimbi kaka nini oyo mbongo ba problème yekomi ebele donc ezali na ba indice ebele koyeba keno bandoki bazali na sima na wana yo aussi ça problème wana ye moko mutu ya komi yo ye pa mutu le kisi ende ba ça problème parce que ko ikisa mutu ye pa na ole tiende ba ça problème et cause on combien d'étapes pour former mutu pa abano si ça premier moko. Tout alors dépend, il y a les capacités à motobalekanga parce que zali na ba cours mususu yokoko zo na monde spirituel na bimelio na ndoto na banyo peso enseignement parce que nakati ya ndoto bakoki ko peso enseignement ya 5 ans na les 30 secondes nakati ya ndoto peso enseignement 5 ans na 30 secondes oui. Merci maître Manzo la vatato silisi na lebina bandeko nyoso téléphone yango yo botala téléphone na créer voiture qui sont nyoso tokutuna bolobi ale kangebele batia kango wi batia kango te menga na lobi so otuni olongi ozwa ipana ngande kudanu bosolo pe bosi boyebi ngande na le bagati ngele ko bomanga de vérité ote otuni question encore répondre pe l'émission toko juite obengi ju téléphone bozu voiture na numéro za nasiwana obenge bele mettre toko mina suka numéro ya téléphone ba to bakozo nini et nini ngala ulinga ke loba ngape na tuni yote na zamu tuna bosani parce que il faut tozongela nayo émission. Merci. Donc nyoso na lobby na zaki kaka na introduction. Na lobby alors eloko mokote. Nga alors na lingaki kolobaneni na lakisa batu comment akoki obimisa ange. Asololi na ange. Comment alors yakoki asololi na ba yestra alors terrestre. Comment alors mboka na biso yekoki ozwa pe et délivrance sur le problème de délivrance mais bino pe bosala bobo misa mais kasi maladie docteur ayaka koluka maladie te ezali ba maladie mais kasi bazali oluka mungango ya soignaka nini mbasu tango yozali na problème ya motema ezali des choses différentes ba les experts un maître azali moto azana maîtrise ya domaine ana azali ndeko Félix président de République fa lukabino ba spiritualité parce que benga mwana ata spirituel ba homme spirituel alukabino donc na lobby eloko te ezali bango moko moto bako le bangande ko dalu na tuna aka mituna eza bongo so ba lukibino bo dévier Congo. Mais tout est possible. Merci, maître. Merci beaucoup. Numéro de téléphone est 00 243 81 611 867 00 243 81 611 867 topé 81 et 89 64 72 798 na YouTube eza Maître Avatar Jean-Pierre Manzolo officiel TV. Bandez ce numéro 00243 81 611 867 topé 89 64 72 798. Merci na bande konyo soblanda ke mission na binati ke 15 mutalo belaka o yazali mete Avatar Jean-Pierre Manzolo alobi ya foma kabato ozana poma mbasu wana pom ya maladi mo boyo mutema o maladi ulingo yebana ozana besoin musala babenga te ya ko former yo pour maladie wana ya kati mo ba do big sang ye assisa maladie pe a former mais beaucoup plus Alex abatunde ba pechaka c'est pour dire que pour bandolo ba mission moko so ye pa na ye a former yo o miyebi o pour menye le besoin mona o ambouteage ko ila tina ba ambouteage o mbule ko beta le boko yeba o mo sina ko bota mo mobali pa ne ko yeba ya le bia mizanza mina ebite kaka ndina merci ya bilonyo so merci na Serge Makoso merci na Samson Ngasule Mboyo kupabo la Felita Kidi odido wazi wa Masatu oba bundi katolika kitoka na bandako na bino merci na yagi mputo merci ya mondeje professeur pour merci na ngajiri bolembi longa Fabrice Bansomi Isalongo odik nimbo ba masanga tu ya kanali kila pezi mnombote sans oublier mete shika plaza za Holanda pe biso na pesi abide ko dano zala kana batesi yo puza nemsa kabino mwana nyoka za nyoka mwana baba za baba tena zala kana bango mimi tuna eske nazamona nyoka tunazamona baba yo moko pesa réponse yo na succès da jale le bibo na mtu akimi mbangu azwe loko na mtu atamboli pe malembe azupe loko wana na baomi balinda na kosepela kole kamuninga
tozonga semaine prochaine na maître pour nous répondre système ezaka téléphone yango yo na clé oya kobenga kotuna ba réponse et pas maître koki ko répondre te azwango tukutani semaine prochaine bye à la prochaine. Merci Nabil.